La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. La famille likambo mama Theresia ya comedienne na biso Theresia oyo toyebi en tout cas soki bomoni topelisi lisusu live mpona koya kolobela likambo yango eza mpo toya kolobela mingi mingi bato baza bakonzi na monde ya théâtre c'est-à-dire bakonzi na bango bato bazo réunir bacomédien nyonso mpo na kati na bango balaka mpe na chef na bango oyo asangisaka bango nyonso c'est-à-dire chef oyo bango bayokelaka la famille touti omona mama Therese azokisi Bianca touti komona yango biso nyonso tomoni ndenge elekaki na réseaux sociaux en tout cas mutu tu oyo alandaka vraiment internet amoni affaire yango ndenge eleki na réseaux sociaux ndenge eleki sur la toile biso nyonso tomoni yango alors soki toye lisusu liboso na bino toye kolobela mpo ya nini toye kolobela remarque oyo tosali ntango bakei kobimisa mama Teresa na kasho donc ntango bakei bimisa Teresa na kasho tomoni remarque oyo tomoni ndenge bacomédien bazalaki bango nyonso wana baaminata batendresse bazalaki vraiment bacomédien ebele tomoni acte oyo eleki tomoni makambo nyonso oyo eleki toye koremarke eloko moko na monde ya maboke na biso ya lelo théâtre ya Congo ekotikala kobonga te mpo bato baza mpenza eza na bato mo baa na mitema ya malamu te bato mo batie bango mitema lokola ya kindoki baoyo bazokoenvoutaka bacomédien pour que baproblème ekontinuaka kaka kokoba baproblème eyaka kaka en tout cas eza na bacomédien ebele baza envoute mama Teresa bakangi ye mpo akataki Bianca mpo azokisaki Bianca bakei na parquet bakei kosamba bake bakasho kaka ndenge ezalaka tomoni abimi aye kosala video aolela na remercier Jérémie Jérémie vraiment atikaki ngai te abengeli ngai na baavocat na ye asali boye asa... il y a des fois il ne faut pas boencourageaka le mal bozo koencourage le mal likolo pourquoi parce que bokabwana de ngambu bozo koencourage le mal pourquoi parce que bokabana bokabwana babakuku na bafamille libota bozwi motema mabe botie bozwi mayele botie na ka moko mpona boatakaka ka wana mosusu Année ya sika, solo ya sika, agrandissement de troisième jambe. Kimobali esalaka te mpe eza mokie. Mama azosepela te na mbetu na gavke elamuki feti ezongi bamama e mpo na baproblème ya mabota myome fibrome trompe kis règle abondante ménopause ata okomi na 65 ans mama okobota mwana yoka bien dépression maladie mentale autisme ata mwana alobaka te mobulu makasi to mpe alalaka te tozali na solution na gavcare mpo na loposo totikali nsima te vergete babengi nduta bouton tache 5 jours ya pamba oteli lokola lilala teint uniforme tozali na gamme complète ya kopakola ya injection ya comprime ya suppositoire esengo ezali mama olingi ovimbisa tolo mpe nsima sans opération benga biso na lombango papa mama yo oyo otungisama mingi na maladi ya hémorroïde interne to mpe externe yoka na deux jours ya pamba omoni changement ya solosolo ebongo mpo na bokono ya diabète avc tension to mpe obésité gavcare kolo solution perte de poids naturellement okokota salle de sport te na kisi ya comprime mpe injection na gavcare ozongi mobimba baproduit na biso ezali 100 naturel mpe esalemi na baplan na baindustrie ya allemagne mpe angleterre na gavcare okosepela acte oyo mama Therese asali eza acte moko fale bacomédien ebele batombokela ye na likambo wana eza acte moko oyo bacomédien mpenza ebele fale batombokela Therese na acte oyo Therese asali. Eya kosilisa valeur. Eya kosilisa valeur ya mosala théâtre. Acte oyo asalaki eza kosilisa valeur ya mosala théâtre. Therese a maman aza so na ba 60 so ba senge quelque so ba aonange na ba 60 ans. So botali ka ba photo ya mama Therese, botala ata photo na tieli bino mopanzi. So botali ka ata photo bomona ke aokende deja na ba 60, elongi deja ezokende. C'est-à-dire a mwana mokie te, aokola. Alors jusqu'à quand boko demeurer toujours na ba aventure na ba vie na bino? Jusqu'à quand? Sila na Theresa ba âge moko te. Mais à cause ya ba fani moko oyo balatisaka yo, à cause ya ba fani moko mpo balesaka yo, à cause ya ba fani moko mpo basombelaka yo elamba, bafutelaka yo ndako, oyo osala buzoba na réseaux sociaux, olanda moto obeta pwani mpo moto afinga nga. Ebongo yo sikoyo Theresa, bato oyo ofingaka na réseaux sociaux esi babetisa yo? Bellevue oyo ma Theresa afingaka butu moi esi abetisa yo? Me boza wana ka mpona kolandaka alobaki na nga, afingaki nga, bwana deux versions différentes. Soki Bianca nalobi a poursuivre bino, balandela bino penza, baolandela bino. Kokanisa te mpo Jérémie atindeli yo avocat bimi, lelo boye bosali ba émission, boye boseka, to gagner, to bimi, bosepela. Bobeti maboko na mwana mwasi oyo bakati loboko. Bobeti maboko na ngambu na, na ngambu na bino bolobi eh, bazui bapusa. Boseme désordre na monde ya maboke. Boseme mama na trouble, mama na désordre na monde ya maboke. Je pense pas que ba classe yango bokendaki ya ba théâtre, bokenda ya ba classe yango po bosemaka ba trouble oyo boseme. Osepela moto lokwa Theresa lelo kobanda okumisa Jérémie te. Moto lokwa Theresa oyo abanda théâtre na temps flamand, obanda théâtre na temps kala, mais lelo Theresa yo kokumisa Jérémie na TV, bazo ko utiliser bino à cause de l'argent. Bobebisa ba, ba, ba réputation na bino, bozo perdre sens ya kiboyaya, sens ya kiboyaya, kibo responsabilité, bo perdre yango pourquoi? Bomipesi na bana mikie. Bo perdre yango pourquoi? Bomipesi na bana mikie. Pourquoi? Parce que ye aza na succès, ye aza na mbongo. Comme ye na ye bayokanaka te, na diembela ye koto, nakoma kofinga koto yo. Tala nde bobomi théâtre. Bata liboso boyeba, Bellevue abomi théâtre, Bellevue abomi théâtre, nanu afinga mutu na réseaux sociaux te. Bellevue abomi théâtre, nanu aya asala ekiri moko boye te bafinga. Preuve ane ke communicateur nyonso alobelaka Bellevue. C'est rare omona bavandaka babando finga wana na koteli te. C'est rare. Mais tala ba communicateur asila. Bozaka air nyonso koya kofingaka bato. Air nyonso koya kolobaka lobaka banani baoboma théâtre. Tala clique oyo Jérémie asali. Banani baoboma théâtre. Tala clique oyo bakoma osala keso bakutani sila bandolobaka bango basekaka na de, y compris décor na kati. Banani baoboma théâtre. Ka bino moko ba comédien. Avant eya na ba fan, avant ba fan bakoma koloba, avant ba fan lelo babakisa mwa batia maloba. Ebanda no na bino moko liboso. Bino moko liboso, bino moko nde bopesa ba fan matière na bino. Bino moko nde bopesa, bino moko nde bozwa matière na bino, bomama yango na ba fan. Eza bino moko. Eza soni. Na otala ma Theresa ndenge si okoli, oza mutu moko oza na bana oyo bana bana, oza na mutu oza deya koko. Mpo oza na moto, oza deya na bana, il faut ozala poids lokola ba 1050, il faut ozala poids lokola bamama top, bato oyo base respectaka na maboke. Me bino boza kaka ntu mama, bozoke kolekaka na nsima bana mikie na nsima, kolandaka landaka landaka bana mikie na nsima. Pwani mpo bana na baye baleki bino lisu na succès. Bobongisa bavi na bino ko, bobongisa bavi na bino. To na posa ba théâtre éducatif lokola ba théâtre oyo ya Bellevue. Bozaka ba théâtre boyela biso ya makele makele, eza ta na ntina moko te. Me ba conflit bino, kofinga bino, kozokisa bino. Bobongisa maboke. Bolanda te bato bazokoentoure bino lelo. Ebele bazokoentoure bino lelo batikala ozala ba comédien te. Ebele bazokoentoure bino lelo baoprofite na basuccès na bino mpo bango mpe bayebana, mpo bango mpe batala bango, mpo ye moko so apelisi kamera asali émission e mosusu baotala ye te. Mais aprofite, ayebi ke so nabengi mama nani, nabengi Therese ye tosala na émission, bato baotala, baoprofite na nsima basuccès na bino. Me boza na bovandi, bokoti na kati ya potopoto moko esika bobandela bateatre na bino bato bazala te, esika bobandela mosala na bino bato bazala te. Me tala lelo, a cause ya mwa bana moko ya mikie mikie, bino bomikotisi na kati ya potopoto. Nasepeli, Jérémi atindeli nga baavoka na ye, basungi nga, bafuti mbongo na bimi. Don na bino moko boala ata na mbongo bobomba te. Oyebi ka nafinga natumbola so bakangi nga, Sila ofuta, Jérémi ofuta. Ma, ma Teresa okomi chroniqueur to okomi fan ya Sila na fan ya Jérémi? Boza ba collègue de service. Boza ba collègue de service. Mais tala nde bokitisa ba valeur na bino. Ozwi valeur na oyo ya kibomama ya poids ya théâtre, okitisi yango ntina niveau ya C. Eza soni. Bokomi na bino lokwa bakomi kozwa bino lokwa mwa bana moko ya mikie. Lelo te lobi te Jérémie olekanela yo, otala age na yo te. Mpo ani ayebi ke nasungaka ye, nga napesaka ye. Bosala ba effort te, bosala makasi te ya olukanaki bino moko. Oza comédien, oza mwana moke, oza comédien ya mokolo, mais omikitisi na niveau ya bana mikie, oyo bando fingelaka bato bato. Mpo ani pozo ya kolia, osouffrir, eh? Osouffrir. Okoki mpe obeta mpe Bianca Cara. Lelo ma Therese oye koloba nabetaki, nalobaki, nasalaki boye, nga naloba nde ta moto afingaka nga nde namoni Sam nde. Eske ma Therese na age no kokanga mata na mwana mobali wana Sam te? Sam wana aza mwana, akoza mpe koko na yo to mwana na yo. Me likolo mpo nini bolingi bato bazala pene na bino, bafingelaka bino bato moko bozala yango wana, bokekangamaka na baekiri moko boye. Bomipesa valeur, bobongisa théâtre congolais, bobongisa théâtre congolais. Combien de comédiens oyo batiaki songisongi epai esila? Combien de comédiens oyo baakizaka baninga? Oyepa Sila otyokoli tyokoli, oyepa Bellevue otyokoli tyokoli mpona oluka séparation entre Bellevue na Sila. Combien de comédiens? Combien de comédiens oyo basala eloko wana? Combien? Bozalaka a bino nyonso Bellevue, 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 Bellevue. Wana Bellevue azalaki no mabe te, wana Bellevue azalaki no ndoki te, wana Bellevue azalaki no motema mabe te envers bino. Mpo lelo bokomisa ye motema mabe wana, baosalela bino no bazokoetablir liste ya bato bokezwa bangombe kuna epai ya mama Olive. À l'époque Bellevue azalaki bien, me lelo bozwaka ye mutu moko bopesa botie maseke ka ye mutu moko bolatisa Bellevue nyonso na mutu. Bino boa basin, bino boa malamu. Lelo kuna na, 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 na SB kuna nzembo na bango ebetaka, so mpe mokolo nzembo ake koreklame nzembo na ye na TikTok, ekomi Bellevue, ekomi Bellevue. So boza na succès, bovanda na ndenge na bino, botika mpe nkombo ya Bellevue yango, bato ya Bellevue mpe batika mpe nkombo na bino. Kimia ekota na maboke. Tokontinue boye jusqu'à quand? Jusqu'à quand tokokontinue boye? Tosenga na, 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 nani na, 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 na ministre ya justice abanda otalaka baka ba, ba ya bacomédien to ndenge nini? Tobanda olela na réseaux sociaux, toyebisa ministre ya justice so ministre ya art, so ya art balobaka abanda olandela mamba bacomédien, abanda olandela bachaîne ezanga ntina, balongola yango, abanda olandela bacomédien oyo baza baantivaleur, balongola bango. Bobebisa mosala. Mosala na bino ezalaki na valeur ntongo bino mo bobandaki kopesa yango valeur, mais mosala na bino eza so na valeur te, mpo bino mo bolongoli mosala na bino valeur. Bozwi mosala na bino, bolongoli yango mpenza valeur. Bino moko na maboko na bino bolongoli mosala na bino valeur. Kofingana epai, bajeton epai, kobomana epai, kosala na mabe epai. Teresa, age ekoli, okoli, age ekomi menance. Kotala oyo mpenza boye, ata makeup otiaka oforce. Okoli. Ntango okoli, sala makambo ya bamama, luka kimia na motu nyonso. Cercueil ezalaka kilo. Luka kimia na motu nyonso, yeba kovanda. Jésus revient bientôt. Ozokola, luka kimia. Boluka kimia, bacomédien, boluka kimia. Motu na moto ana eloko ya nzoto oyo Nzambe atia kati na ye. Sikisa moninga mosusu ebeti yo, moninga mosusu libaku te, mpo ere mo bobetana mabaku mpo na basuccès, ere mo bowelaka succès. Mutu na motu ana eloko ya nzoto. Tobotama jour moko te, tobotama heure moko te. Ata ku bato babotami jour moko, ata kutu mapasa balaka na bénédiction différent. Nzambe apambola mutu na mutu na lolenge na ye. Ndenge Nzambe apambolela X, ndenge te Nzambe apambolela Y. Preuve ndeke bino mo bacomédien bozala combien? Mais tala lelo, baoyo babimisi mitu ba combien? Nzambe apambolaka bato nyonso ndenge moko te. Mutu na mutu aza na jour ya bénédiction na ye, mutu na mutu aza na niveau ya bénédiction na ye. Toza na bénédiction ya XL, 2XL, 3XL, small. Mutu na mutu na bénédiction na ye. Ya baninga esalaka bino mpasi te. Bokóma na baage moko, oata na lupangu te, oata na compte bancaire ya mbongo te, oata na eloko moko, oata na mbongo na banke te, mais bavie na bino eza kaka koya kocokoco cokoco cokoco cokoco, koblesaka baninga. Na place bosala mosala, sala mosala, bomba mbongo, sala mosala, prépare retraite na yo. Yo wana tomoni bafoto ba, ba na kamwe, na kamwe ngo biro. Therese yango akomi bo akondi, abeli to nini? Nde tozokoapparaître lokola oza malade. Moza malade te, c'est-à-dire ozokola, kola mpe na makanisi, kola mpe na makambo mosusu. Évite bana oyo mike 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 okangamaka na bango. Bokomaka bacamarade ya bachroniqueur nde nini? Nakamwaka, bokomaka bacamarade ya bachroniqueur ndenge nini? Yo comédien monene, oke koma camarade ya chroniqueur na ndenge nini? Bokutani wapi? Bokutani wapi? Po chroniqueur wana peut-être faut abanga yo nde na mosika, mais yo oke koma camarade na ye mpona bodéranger baninga, mpona bofinga baninga. Non, bobanga bino nde nini? Na kala ezalaki mpo moto akanga ata foto na comédien. So boyoki bacomédien bayeki boye, bolandi bango mbangu, bozoke kolanda tokanga ata foto. Mais na moya lelo, comédien bakoma obete kara. Mpo ani buzoba na bino moko ezoleka, buzoba na bino moko ezoleka. Bosala buzoba, bosala buzoba na réseaux sociaux nyonso, toomona bazosakanela bino, bato bafingaka bino bato. Est-ce kala tozalaki na bachroniqueur te? Tozalaki na bachroniqueur. Ntango kutu tozalaki no na TikTok te, tozalaki kaka na YouTube. Bachroniqueur makasi bazala, bayoutubeur ya makasi oyo babanda mpena masolo depuis bazala, bazala. Bokangamaka na bango te, basalela bino babiloko ofinga boye te. Mais tala mo ya lelo. Tiktok epesameli mutu nyonso. Mutu nyonso akoma ozwa kamera, atie kamera, abandi koloba, bandi koloba, bandi koloba. Mutu mosusu abanda koenvie na mosika. Amona comédien oyo mpenza, e mokono okutana na ye, e comédien oyo alobaka bien. Mais akutani na yo boye, pui na pui. Akutani na yo boye, ameki kaka ye, comédien oyo aza nde léger, aza nde boye, aza nde boye. Asakani no directement. Mibali combien poto basakanela ba comédien na biso ya basi? Ba comédienne na biso, combien de garçons ya poto basakanela bango? Boa faible, boa sans esprit. Bokotisi buzoba na théâtre. Ata na ba Nigérien ezalaka boye te. Bokebimisa ma Teresa boseka, wazui, tobimisi. Boke, bosekeli nini? Bosekeli nini? Jérémie abengi ba avocat, atindeli nga ba avocat, tofuti $1000 na bimi. Soki bofuti $1000 bobimi, moi teke pona buzoba okebimisa $1000. $1000 ane kokaki obombama po bomba ebombami. Bosalaka mabe, ba soutenir bino. Eza kitoko te. Bobongisa théâtre, nga alobaka na nga vérité, bofingi nga, bofingi nga. Eza ka na bino wana, clique na bino wana nde eboma mosala théâtre. Clique na bino wana nde ezoboma théâtre. Boti kokoselaka Bellevue makambo. Boti kokoselaka Bellevue makambo. Clique na bino wana kaka nde ezoboma théâtre, boluka bo changer. Boluka bo changer. Théâtre eza kaka te fo ozala na bambwakela. Eza kaka te po batala o fo bwakela bato mosusu ba jeton. Eza kaka te fo batala o fo o wanda ofingaka ele mosusu. Non. Mutu na mutu ana succès na ye. Preuve ndenge mutu na mutu ana ba abonné na ye. Nzambe ana ndenge na kabolaka visibilité. Nzambe akabolaka visibilité na ndenge na ye. Elobi na ma Bellevue tongo etalaka po na mutu nyonso. Eza nini? Bosalaka soni. Bosalaka soni penza, bosala soni. Botala ba avenir na bino te, mais botala ka lelo, botala ka ba rando na ba âge na bino, boya bata ba rando te. Na ba âge na bino, boya bata ba rando te. Boza bato te, bodiembelaka na rando, boplongeaka na rando. Mutu na mutu asala vie na ndenge na ye. Bellevue asala na ndenge na bino, pe bosala na ndenge na bino. Ndenge nini bino nyonso ka contre mutu moko? Bino nde boza ka ba saint, to bino nde boza mitema malamu, donc mutu wana ka ndaza mabe. Non. Mutu na mutu atala vie na ye. Botala vie na bino, ya otala vie na bino pe botala ya bino. Bellevue alobango moyi ebimaka mpo na mutu nyonso. Butu ebima esalama mpo na mutu nyonso. Mutu na mutu ana chance na ye. Soki yo omoni ke te, mpo na nga pena Bellevue aleki Sila, tikala kota Bellevue. Mpo na nga pena Sila aleki Bellevue, tikala kotwa Sila. Alors ba jeton te. Likambo tolobaka eza likambo ya TV bambwakela lelo ekomi ya kobunda. Lelo ekomi ya kokatana. Lelo ekomi bokata mutu. Soki pe babaki boboma mutu, bolingi boboma mutu. Imagine lichette wana soki ekotaki ye nde bozokata boye ezwi ye pa na mutu akufi. Tongia toloba nini? Ke rando ya Bellevue na Sila nde ebomi mutu. Po ma Therese aye ko échapper, bafingaki ngai, afingaka ngai, nalukaki po afingaka ngai, koto Sam alobi po afingaka Sila. Tande bokoma bangamba, tande bokoma ba esclave ya baninga na bino. Mokoni Sila oke kobunda po akata mutu po na bino. Sila aza mutu lokola yo. Sila aza collègue na yo oyo bosali na ye mosala, bobandi na ye ti ye azalaki na mayele na ye, Nzambe apamboli na mayele na ye azalaki nango, afongoli, a créer bato na ye, a créer ba abakuki na ye. Ma Teresa, Nzambe pa apamboli yo, zala makasi ti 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 ti, créer ba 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 ba, ba groupe na yo, créer pe bato na yo, créer ba fan na yo. Bino mosala yango ya théâtre, nazokamwa ba comédien ebele. Mosala yango ya théâtre bosali, oza ata na ba fan na yo moko te. Osali mosala théâtre, obundi bundi bundi ti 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 bangomba ba, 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 mipepe omati, bangomba mipepe omati na théâtre mpe bozalaki kobimaka na mibali moko bino nyonso, obimi na oyo, obimi na so mpe maladi mpe okwatuli yango, me ti oye kosuka kaka na kimukala. Non, non, créer bafani na yo ndenge Peshalove acréer Ursile Peshanga, que je salue, ma grande sœur Ndoi nanga Peshanga esika azali. Peshanga joueur susu grave te. Peshanga akendaka aa na discipline moko apesa, akendaka kojouer pa n'importe qui te. Peshanga asalaka bagag te. Peshanga ayebi valeur ya mosala na ye. Par année soki akotourne ata une fois ou deux fois, problème te, ayebi valeur ya mosala na ye. Ata bafingaka ye, Peshanga ala kilo, eh. Cachet na ye epezaka kilo. Asala bapeshalove na ye, dina na asala badina shu na ye, théâtre ezokɔta lokwa mbula. Cardozo aza na badozo na ye, babebi donjwa baza na balova shu. Bino boza na banani? Ozokangama kaka na bato oyo basali bakombo, oyo bana bafani na bango, mpo na bafani na bango balinga yo. Yo mpe sala bafani na yo, oza mpe capable ya kosala ngo. Bobandaki batheatre bino nyonso esika moko, yo mpe oza capable. Eloko oyo nga na yo remarke na bacomédien na biso, boza kose limite bino moko. Bino moko bozwi balimite, botongi liboso ya bavi na bino, botongi balimite. Omonake ah, nga nakoka na nga te, semeye nadiembela naka na nsima na ye, ye aleki nga. Nga nakoka na nga te, ye nda na bafani, ye nda aleki nga, ye nda aza bo. Non, à un moment donné, tia pa meka likolo, zwa likolo, meka so esimbi, esimbi. Bokomi lokola bana mikie basalisaka bino bavideo, bokomi lokola bana mikie. En tout moment bolekaka na baémission, age epusa na bino. Nga ayebaka comédien aleka na baémission pampamba te, me bacomédien na biso lelo baémission pambapamba. So boyoki pui kuna, bokesala émission, boke finga. Nga nalobi yango, Bellevie nde abomi théâtre. Yo nde ozoboma théâtre te, ozolatisa Bellevie. Nga nalobi yango, naye koloba yango, Bellevie, natangi na kombo Bellevie nde abomi théâtre. Abomela yo nani? Yo nde ozoboma théâtre. Soki lelo mpena eh, o ministre alobi ke te, totala bacomédien oyo bazoboma théâtre, bino nyonso e mosusu bakolongola bino, bakolongola bino. S'il vous plaît, bandeko bacomédien, biso tosi tobaye buzoba na bino, tosi tobaye buzoba na bino na réseaux sociaux, tobaye bino. Eya na bacomédien mosusu badigne te ya kozala bacomédien. Moto lokola comédien oke kobundisa chroniqueur, osangani na chroniqueur moko, boke kobundisa mutu mpo ye azwa lishete, azokisa ye. Me Sam akimaki, bakangaki Sami te, me bakangaki nde yo mama mokolo. Omoni nango bien, abimi na nga deja, me eza soni. Yo sepeli na omoni nango bien, eh, nabimi, merci Jérémi, otindeli nga baavocat, me eza soni. Jérémi alali te, appareil aire nyonso azalaki na tournage na ye, appareil aire nyonso kobenga, eza soni. Yo ozomona ozoloba mpo kumisa Jérémi, mais eza soni na part na yo, eza soni na part na yo. Il faut bose respecter. Mwasi aza moto ya valeur, comédien aza moto ya valeur, mwasi aza moto ya valeur. À un moment donné boperdre bavaleur na bino likolo ya babiloko ezanga ntina. Ntina baage boza nango, bomema barando ti wapi? Bomema barando ti wapi? Likolo ya barando na bino, so moto akufi bokoka kolela ye te. Likolo ya barando na bino, soki comédien akufi, moye bosangana bolela comédien oyo bobanda mosala kala eza te. Mpo nini rando eza na kati? Likolo ya barando na bino bozosangana te mpo bolela baninga. Richard auta kokufa awa, bokoka meme pa kosangana mpo bolela ye. Mpo ani? Likolo ya barando, botya barando na kati. Suzi Banto akufaki, ale mwasi kitoko lokwa bino, e mosusu mpe aleki bino, mabele emela ye, badia makila bamama shako. Bamama mindondo, bamira esa bakenda, baliwa bandeko na bino interpelaka bino te. Bino baoyo boza na kati ya rando, bino baoyo bomona rando kitoko, bino baoyo bovandi bosiege na barando, baliwa bandeko na bino ezo kointerpele bino te. Bozalaka na barando ti wapi? Bozalaka na barando ti wapi? Liwa eyaka elakaka te. Wana rando na moninga, liwa eye ezwi, okei, okei na masumu. Ma Teresa Suzi Bantu atikela o kilo ya liwa na ye, atikela o kilo. Bozalaka olobana te. Moninga abenga yo, oboya koya. Suzi Bantu na mbeto hôpital abenga ma Teresa, olakisa ye motema mabe, oboya okende. Akufi, olela, abengaki na ye nga fale nakende. Oyoka mpasi na motema mpo bwanda olobana te. Mais so bobanda olobana, olinga olela, oyoki no mpasi na motema, oleli na oyo, c'est fini. Mais tala lelo barando boza nango. Soki lelo Nzambe alobi ke azwa molimo ya X to Y, botika na barando, okolela moninga na barando, okende matanga to okende te. Ya soni. Likambo bacomédien na biso bosala biso ya soni, boyokisa biso soni, eza vraiment soni. So bokomi kochange, ekozala bien. Mutu na mutu ayeba place na ye, mutu na mutu ayeba, ayeba kilo na ye, mutu na mutu ayeba ndenge azopese na monde yango. Esa malamu mingi. Merci na bato bolanda Ursule Botelo ya TV. Na chite na ngai, nakomi na suka. En tout cas, tielanga abonnement na yo, osabone, okommente, olike, partagele nga na Facebook, partagele nga na Messenger, partagele nga na WhatsApp. Nzambe alola pambola bino baye bolingaka ngai. En tout cas, boyebisi ya ngai mikolo sans filtre na bano, oyelaka bino kaka sans filtre mpo boboyaki na bino filtre. Alors Nzambe alola pambola bino. Tokutani à la prochaine occasion. Kobosana te, emele nga video, partagele nga conseil oyo, ekozala malamu mingi. Emele nga video. En tout cas, Nzambe apambola bino. Ntango ozosabone, kobosana te, active cloche ya notification pour que prochainement olanda biso esika nyonso okozala. Bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.